Patrice Lumumba, pardon, le colo Yampolo Maurice Ebimi, Tamusu Mukua Nae Moko Ebimi, Tamusu montre ya la taka Mukolo Ebimi, Tamusu et loko Moko Oekola sa symbole. Parce que moto ya bomi moto. Pour que n'est pas ya commanditaire. Ayaka toujours ne loko pas ici abi omoni moto wana na bomi etala et loko yango. Et loko wana nde o ba bombaki. Bala kisa biso poto ndima ete ndeko na biso pe azalaki wana na kati. Biso bana ma indombe toza ko bundela oya biso. Paul Maurice. Tokolobela ngo tant que ba ressortissant ya ma indombe. Et puis na double qualité on a eu ça qui bino que nazali président ya société civile ya ma indombe. Tokoki kondima te ete moko wa biso oya kabibo moina ye. Po ete mboka oyo ezo alipanda batika ye na ba oubliette. Donc babwa ka ye na fulu. Yango biso to telemi to lobi ete lokola bandimi Lumumba basingeli pe bandima Paul Maurice bandima pe okito. Oui, c'est bien. Patrice Emery Lumumba moto moko ta ko wanga na ye na mboka au Congo comme étant héros. Mais il y a aussi bandeko ba congolais oyo ba tekake nzoto makanisi na bango po na mboka oyo Congo. Nde totangi Paul Maurice na ndeko na biso okito. Yango to yebisaki mokonzi ya mboka. Tango bazali ko honorer Lumumba esengeli pe mololo ebeta mapona Paul Maurice na ndeko na biso okito. Yango moni lelo comme to moni ke za koloba mate. Comme tout le monde qui est Paul Maurice Aza dans les oubliettes, il se faut tout ganga. Bote balanzi ya chaîne Nabiso Océa du Congo, Bozali Ebele, Oyo, Bozwami. Nangonga oyo kolanda biso partout bozali na Europe, na Amérique, na Afrique, na Asie. Bisika nyonso bozwami mbote na bino boyimo bolandi bolamo na émission na bino Océa du Congo oyo bomesana kolanda. Na chaîne na biso oyo boza déjà habitué na yango Océa du Congo bo s'abonner ebele. Lelo tozali na réel plaisir ya yambela bino mwana mboka. Na kombo ya Monsieur Luc azali moko ya société civile mais tokobeta masolo na ye na cadre ya société civile te tokobeta masolo na ye awa étant que patriote étant que mwana mboka étant que molobeli ya peuple étant que mwana ya province ya Mai-Ndombe. Sans plus tarder tokoyama Monsieur Luc pona Kobeta masolo oyo ezalaki prévu pour tout solo la ye mokolo ya lelo. Bonjour Monsieur Luc. Bonjour Monsieur les journalistes. Monsieur Luc nako senga oyeba na ko se présenter et pas bato bazolanda yo peut-être ngai na limboli vraiment malamu te kombo na yo oyeba yo moko na ko se présenter pa na ba. Oui, merci kombo na ngai Monsieur Luc Tupila. Nazali président de la société civile ya Mai-Ndombe et puis na cadre lelo na ko se présenter li sous-souveneti directeur ya fondation Paul Maurice yangonde lelo na cadre to yamboyambi ngai pona kolobela oyo bana Mai-Ndombe na ndenge nazali président de la société civile ya Mai-Ndombe et puis na ndenge ya fondation Paul Maurice eza kolobela nini pona makambo oyo toyebi milulu oyo eza kobongisela mapona rapatriement ya ba relique ya ba héros nationaux na biso dont Patrice Emery Lumumba. Voilà Monsieur Luc na présentation na yo ndenge yo moko limboli malamu ozali moko ya fondation Paul Maurice. Est-ce que batu ebele bayebi moto wana Paul Maurice bayebi kombo wana? Oui, il est vrai que bakoko balobaka histoire ya Congo ekokomama na ba Congolais. Po soki to lobito koma yango na ndenge mindele balingi ekosala malamu te. Yango moni na mokolo ya lelo biso moko ba Congolais
biso moko bana mai ndombe to kolobela Mpolo Maurice oyo azalaki mwana ya mai ndombe na mai ye asali na mbuka oyo Congo na ndenge atomboli pe akabi bomoi na ye pote tozwa lipanda oyo bato nyonso baza kofete yango lelo biso bana mai ndombe ndenge nalobelaki o na double casquette oyo naza nango ya président ya société civile ya mai ndombe et puis directeur ya fondation ya mai ndombe na nina lobela mbela ya bana mai ndombe pona milulu oyo eza kosalema le 30 juin oyo ezali rapatriement ya ba relique donc ba bitikeli oyo ya ba héros nationaux soki na lobi ba héros nationaux ça veut dire na compter Mpolo Maurice na compter Okito pe na compter Lumumba mais na tango oyo l'État ayebi nanu kaka Lumumba comme héros national biso bana mai ndombe pe toza na mongongo oyo totomboli lelo pona kolobela makambo oyo ya bandeko na biso bapesaki molimo nzoto pe makanisi na bango po ete tozwa lipanda na mboka oyo Congo. Et lelo oyo repatriement ya relique ya Lumumba eza kosalema toza koyoka kombo ya Mpolo te toza koyoka kombo ya Okito te e bino na mai ndombe nini oyo boza kokanisa pona likambo wana parce que ndeko na bino oyo akaba bomoi na ye akaba jeunesse na ye atika famille na ye atika bana na ye akaba bomoi na ye pona mboka mais lelo oyo relique ya Patrice Emery Lumumba ezali koya e na kati ya milulu wana nyonso to toza koyoka ezala mokonza mboka ezala batu ya lolenge na lolenge baza kotanga kombo ya Mpolo te baza kotanga kombo ya Lumumba te e bino na ngambo ya mai ndombe bozo koyamba ba nouvelle wana ndenge ni. Merci bien wana eza moboko ya likambo biso toyedi lelo pona koyebisa communauté nationale pe internationale te soki bayebaki Lumumba po ete azalaki premier ministre il fallait pe bayeba ete Mpolo Maurice azalaki premier chef d'état-major ya mboka oyo Congo. Fo bayeba ke Okito azalaki le président ya Sénat ya mboka oyo ya liboso. Bango misato bakufeli po na mboka oyo Congo. Donc moko azalaki moindre azate. Biso bana mai ndombe toza ko bundela oyo ya biso. Mpolo Maurice. Tokolobela ngo tant que ba ressortissant ya mai ndombe. Et puis na double qualité on a eu ça qui bino ke nazali président ya société civile ya mai ndombe. Tokoki kondima te ete moko wa biso oya kabibo moina ye po ete mboka oyo ezwa lipanda batika ye na ba oubliette donc babwaka ye na fulu yango biso totelemi tolobi ete lokola bandimi Lumumba basengeli pe bandima Mpolo Maurice bandima pe Okito mundele ye moko na ngonga wana alobi ete Mpolo Maurice c'est le cerveau de Lumumba maloba wana eza ya motuya cerveau ezali esika makanisi ezalaka esika makambo ebele ezalaka mais tango balobi ke ye aza cerveau ça veut dire tout ce que Lumumba faisait eutaki na Mpolo Maurice pona nini nous avons les éléments ndeko moko te pona nini Mpolo Lumumba ndeko na biso azalaki premier ministre tango azaki élu avant ala élu akendeki na mai ndombe pona nini akendeki na Sankuru te pona nini akendeki na ba province mosusu te et sika pouvoir et utaka ezepa na biso le pouvoir spirituel de Lumumba est venu de mai ndombe et là je mets quiconque à défi pour aya ko contredire makambo toza ko lobela lelo yango to sengi na bakonzi ya mboka to sengi na chef de l'état tango bandimi ke ba relique ya Lumumba ezonga na mboka yo Congo esengeli pe relique ya ndeko na biso Mpolo Maurice ezonga ba honorer ye na ba valeur na ye oyo ya sali na mboka oyo Congo oyo ya permettre ke mboka oyo ko kotambola yango biso lelo to telemi toza kolobela ete mai ndombe sans Mpolo Maurice to kozala d'accord te na makambo nyonso ko salama ce qui est au salama oui c'est le Congo derrière le chef de l'état tolobi ke toza ko soutenir chef de l'état mais pona moboko o italien ndeko na biso le sang appelle le sang ndeko na biso za biso ya makila to ko telema pona Mpolo Maurice yango to sengi ete pona kimia
parce que zalaki kaka moto moko te eza bato misato oyo se sacrifier yango biso bana mai ndombe to telemi to lobi ete Paul Maurice azala reconnu na ba valeur na ye tant spirituel que physique pour occuper ba poste oyo étant que azaki na double qualité akufi na double qualité ministre et puis akufi na qualité ya chef d'état-major ministre ya jeunesse et sport ministre ya jeunesse et sport na gouvernement ya Emery Patrice Lumumba et puis chef d'état-major général donc mokambi ya mapinga ya mboka oyo Congo dans tango wana esengeli na mapinga na gouvernement bayeba ke mutu wana azaki mutu ya lisekite azaki mutu oyo bakoki kopesa lokumu pona kotombola pe mboka oyo Congo. Mais président Luc lelo oyo relique za koya na maimaso oyo lobi wana mais ozomona te ke bino moko nanu na ngambu ya mai ndombe bozalaki ya kolala botikalaki kotelema te ke ya kobundela ndeko na bino ndenge tomonaki na bangambu misusu basalaki malgré ya bamisusu ezalaki ke baza koganga pour ke lobi kuna bazwa baposte eme na ngambu na bino bozalaki calme botikalaki koloba eloko te botikalaki kosala eloko te elelo oyo tango relique ya Lumumba elingi ya nde bokomi kotelema te eza mpona bongo te mai ndombe ezaka toujours loyal mai ndombe ezali derrière chef de l'état pona kotombola mboka oyo ezali lisanga ya Congo mobimba yango omoni biso tokendaka na makambo na malembe tosi tokoma mikanda na cadre ya fondation tosi tokoma mikanda pona koyebisa mokonzi ya mboka ete oui c'est bien Patrice Emery Lumumba moto moko ta koki kowanga na ye na mboka au Congo comme étant héros mais il y a aussi bandeko ba congolais oyo batekaki nzoto makanisi na bango pona mboka oyo Congo nde totangi Paul Maurice na ndeko na biso okito yango toyebisaki mokonzi ya mboka tango bazali ko honorer Lumumba esengeli pe mololo ebetama pona Paul Maurice na ndeko na biso okito yango moni lelo comme to moni ke eza koloba mate comme to moni ke Paul Maurice aza dans les oubliettes biso photo ganga parce qu'il y avait un temps où nous étions en train d'observer mais lelo to moni ke le 30 juillet comme pembeni ya koya et puis na mbela oyo toza koyoka toki ke kaka linu ya ndeko na biso Lumumba ndeza koya et bongo ba relique ya Paul Maurice et bongo ba relique ya Okitu surtout biso bana mai ndombe to bundela oya Paul Maurice ezonga pe ba honorer ye au même titre que ndeko na biso Emery Patrice Lumumba même s'il était premier ministre. Je sais que Ebele bakoloba ote mais yazaki premier ministre oui oya kabinzo tonena makila na ye na bomo ina ye pona mboka yo Congo azali martyr yango tutanga ka bandeko na biso ba Rossi bandeko Ebele oyo bakaba bomo ina bango pona mboka yo Congo basa ba martyr ya mboka oyo donc ce n'est pas parce que mutu oyo azali premier ministre oyo azali ministre oyo azali chef d'état-major oyo azali président Sénat aza moindre te aza moto oyo ya lokumu pona mboka yango to sengi na mokonzi ya mboka ke bana mai ndombe tous unis tous derrière Paul toza ko senga ete ba relique oyo ya Paul Maurice ezonga pe ezala honoré au même titre que ba héros nyoso to baza ko honoré na mboka oyo Congo. Mais président liki toza kolanda yo na bokebi nyonso bato ebele baza kolanda yo bandeko ya poto bozoyoka oyo président za koloba pouvoir ya Lumumba côté nini eutaki nani oyo azalaki cerveau na ye c'était Paul Maurice et lelo bato oyo basakrifia babomoi na bango batika bana na bango batika bafamille na bango pona mboka oyo et lelo komona ko honorer kaka étant que héros national mais azalaki ye moko te akufaki ye moko te pasi oyo ayokaki yango ye moko te azalaki na bato oyo babandaki koappuye ye oyo batiaki ye poids oyo basibisaki même sort na bango babetamaki
bazalaki fizi bazwaki masasi pe na suka yango ndenge bino moko boyebi basukaki bango nyonso na tonu ya acide elelo ko honorer moko kotika mususu ata nzambe na likolo akosepela na yango te prezali toza ko continuer na malembe lelo oyo soki balobi bareli bazongisela bino ou bien basala quelque chose pour la province na bino parce que lelo toyebi mai ndombe eza na banzela te eza ta na symbole moko te ke oyo koyukolakisa ke province oyo moko ya bahero na kombo ya mpolo nde abotama awa nini oyo bino bokoki kosenga pour ke basala quelque chose quand même na province na bino pour na héros national na bino. Merci bien. Ndenge touti kolobela awa mbela na biso eza na mokonzi ya mboka po ya tata ya batu nyonso atala pe mai ndombe na oyo moko apesaki bomoi na ye pona lipanda pe bomoi ya mboka oyo Congo ndeko na biso Paul Maurice pona yango eloko nini bakoki kosala pona biso tosengi na mokonzi ya mboka basalela Paul Maurice mozole ndenge basala ya Lumumba pona ko décanter banzela. Oui, lelo Lumumba ba osa ele Lumumba ville, mais pourquoi pas aussi banzela oye ko déboucher et bimana mai ndombe na kombo ya Paul Maurice. Pourquoi pas eloko oye ko rendre mai ndombe ezala ouvert na mokili na kombo ya Paul Maurice yango to sengi na mokonzi ya mboka biso to ko imposer te. Mais mboka ya mai ndombe eza enclavé, mboka ya mai ndombe eza na ba défi ebele ya ko relever na bom moto na ye na sagesse na ye na makanisi na ye atala eloko nini ou akoki ko unir bana ya mai ndombe po ba yeba eloko nini. Mais eloko biso société vite sengi d'abord mozolé oyo ko reconnaître na mboka oyo que le pays a reconnu un héros, un combattant de première ère, ba visionnaire ya mboka oyo pote tozwa lipanda ba Paul Maurice oyo o ba kabi makila bo moipe mayele na bango pona mboka oyo Congo. Est-ce que lelo oyo na province ya Mai Ndombe bokoki ko relater bana oyo baza ko yana sima histoire vraiment concernant province ya Mai Ndombe, concernant batu oyo basopa makila na bango pona mboka concernant Paul Maurice? Eloko ya koloba na bango ezate toza nul et de rien parce que attends na ville à Kinshasa so bazui avenir Paul Maurice na Gombe. Mais nani a peste la ngota histoire même koloba ngo bakufa nani a kolobela avenir wana si ok na yinongo c'est un petit quartier qui n'est pas reconnu yango to sengi na mokonzi mboka tout monde na enseigne tout monde na biloko oyo ko lakisa ke ete mboka et reconnaître héros na biso lelo toza na eloko ya kolobela bana te lelo tolobela bakoko te eloko muta koleka ayeba ete awa mobali moko akufaki na kombo ya Paul Maurice ezate. Un président ndenge toza toujours continuer na émission na biso mais lelo oyo toza komona déjà mwana ya Lumumba azali koboya ke relique ya tata na ye ezonga na mboka na moment oyo et bino na ngambo ya société civile pe ya Mai Ndombe. Est-ce que nouvelle wana bino bozo ya mbango ndenge nini bozali pour que relique wana eya to bozali ko appuyer pe oyo mwana ya Lumumba za koloba par rapport ya situation ya mboka ninge mboka za kotamba? Merci. Nalandaki Guy Lumumba oyo aza d'accord te na ba ndeko na ye pona bozongi ya ba relique wana na ngonga oyo. Oui, biso Mai Ndombe pona biso eloko ya liboso ezali wana eza guerre de famille entre bana o bauti libota moko bango moko bayebi tina nini bazako bundela pona bozongi ou bien bozongi te ya relique ya papa na bango. Mais biso bana Mai Ndombe tolobi ete relique wana kozonga kaka po biso to sangana to kota na kati ya fete wana
il faut payer à biso ndeko oya kufaki elongo na Lumumba azala ata songe ya liputa oya lataki ata songe ya robe oya lataki ata linzaka na ye ya likolo oyo bakozo yango wapi na moment oyo bazwa balakisi kaka ya Lumumba mais esika o bazwi ya ndeko na biso Lumumba esika wana pe ya Paul Maurice eza mais mundele oyo azalaki na ligne wana ye moko akufa mwana na ende mutu akei ko abimisi ligne wana okomona te ke mwana na ya koloba ke makambo wana nga na yebi yango te oyo tata oyo papa tikela nga eza kaka oyo ndeko o wana oyo elobi na etando ike mais le royaume de Belgique bayebi maye basalaki na bandeko na biso Misato Mpolo Okito na Lumumba soki lino ya Lumumba emonani ça veut dire le kolopé ya Mpolo ezali soki le kolampolo emonani ça veut dire lisu ya Okito pe ezali nani koloba nini nani koloba ke batikalaki ata na mwa eloko moko oyo ekolakisa symbole ke bato wana bakufi mundele azali neti yo moto mwindo te oyo akobwaka oyo akonéglijaka histoire mundele abombaka yango moni lelo makambo ya lino ya Lumumba ebimi mukolo mususu pe komona lokolo ya Patrice Lumumba pardon lokolo ya Paul Maurice ebimi tamusu mukuwa na ye moko ebimi tamusu montre ya alataka mukolo wana ebimi tamususu eloko moko oyo ekolakisa symbole parce que moto ya bomi moto po akende pa ya commanditaire ayaka toujours na eloko pa isi abi omoni moto wana na bomi etala eloko yango eloko wana nde oyo babombaki balakisa biso poto ndima ete ndeko na biso pe azalaki wana na kati parce que depuis makambo esalama ba reconnaître kaka Lumumba ba reconnaître Paul Maurice te ba reconnaître Okito te yango biso tokosenga d'abord na royaume ya Belgique ba reconnaître que Paul Maurice na Okito bakufaki elongo na Lumumba baza bato oyo mboka na bango ebomaki ba reconnaître kopesa biso ba relique ya bandeko na biso bongo biso to sangana na maye oyo RDC Congo eza kolobela pona retour ya ba relique ya Lumumba sino te biso mai ndombe tozala concerné te na makambo oyo ekoleka na ngonga oyo yango tozali kokebisa pe ba chef coutumier ya mai ndombe tozali kokebisa pe bandeko ebele oyo ya mai ndombe oyo baza lokoso parce qu'il y a aussi un problème d'argent oyo bato baza kowela batia babilongi na bango que société civile et interdire bango nyonso ba aussi longtemps que relique ya Paul Maurice koya te aussi longtemps que to moni elembo ya mwana na biso te to koyi kosangana na feti wana te feti wana eko concerner biso te c'est vrai eza fête nationale eza fête ya bana Congo nyonso mais biso na mai ndombe toza nanu na matanga ya bandeko na biso ya ndeko na biso Paul Maurice oyo abunga ti lelo nanu ba reconnaître ete na mboka yo Congo. Voilà, président Liki, nous avons donc Yaroloba eza vraiment ébélé. Ceux qui te l'obit to continuer, to éviter to rolala awa, mais to rolembate, to lobakaka, to robanga pété, to continuer roloba parce que les hommes salo biso déjà to pona Yaroloba. Et maramnyo sote zo leka awa, bozo mona, bozo yoka. Comment batu bakufaki misatu? Bobi misakaka lino ya moto moko ndenge président uti koloba soki batindi yo mission tango batindaka moto mission osali mission na yo accompli il faut ya na ba symbole oyo kolakisaki bato yo tindaki ngai na sala mission yo tindaki ngai na sala yango oyo preuve yango oyo elelo oyo Paul Maurice tomoni symbole te Okito tomoni symbole te elino kaka ya Lumumba oye bibi liboso ezalaki yo lino na lisapi elongwe lisapi komi kaka lino ya pamba bandeko ya mai ndombe bolala te bolamuka parce que oyo akenda wana aza ndeko na bino aza icône oyo bana na bino il fallait ba se référer aza moto oyo il fallait balanda histoire na ye
et makambo ya boye ekoki koleka kaka bongo te. Ekoki koleka kaka bongo te. Donc tozo continuer toujours na président Luc oyo moko ya société civile na kati ya masolo na biso concernant Paul Maurice, concernant province ya Mai Ndombe. Président Luc, likambo ya ba héros oyo etomboki. Tango bino lelo Mai Ndombe botelemi pona Paul Maurice. Okomona te bandeko ya Sankuru pe ba hotelema lisusu pona Okito. Et bandeko misusu pe ba hotelema pona bandeko na bango. Parce que na likambo ya ba martyr ya indépendance oyo batu bakufa ki ebele. Batu bakufa ebele. Et tango bino boza hotelema. Oza komona te ke kosenga batu nyonso to o bandeko na bango bakufa pona mboka oyo bango nyonso batelema. Merci nakanisi bandeko nyonso to oyo bakufa pona mboka oyo Congo ba reconnaître bango. To fetaka ba martyr indépendance le 4 janvier. Ezali mukolo oyo mboka eza ko reconnaître bango. Mais biso tozali ko senga ete Paul Maurice azala reconnu comme héros national. Nde esika bokeseni na biso na bandeko mosusu ezali. Paul Maurice nde akabi bomoi na ye bandeko mosusu wi babundeli pe mboka oyo pona lipanda tokoki kowanga nango te tokoki koloba te kaka ndeko na biso Paul Maurice mutu abundeli mboka oyo te. Mais oyo akabi bomoi molimo makila na ye pona mboka oyo Congo. Parmi les 3 premiers dont Lumumba, Okito ezalaki pe na ndeko na biso kombo na ye Paul Maurice. Ndeko wana lelo okotambola na nzela otuni ebele bayebi ete. Bayebi ete pona nini? Parce que mboka oyo Congo eza ko honorer yete. Alors mboka oyo enoraka ba héros na bango te ezalaka mboka moko eza na malédiction. Biso tolingi te Congo eza na malédiction. Yango toye ko belela na mokonzi ya mboka. Ye ayebi pasi ya lutte. Ayebi ndenge papa na biso Mukonga Nzoku Etienne Tshisekedi wa Mulumba abundeli mboka oyo. Et lelo soki to reconnaître ye comme le père de la démocratie. Pona nini te ba reconnaître pe bandeko misusu oyo bayaki avant papa Etienne Tshisekedi pona indépendance pe autonomie de gestion ya mboka oyo Congo. Yango biso bana Mai Ndombe toko belela Paul Maurice po ete mingongo nyonso eyoka yango pe sala ete bayebake parmi bato babundeli oyo baboyaki impérialisme oyo baboyaki néocolonialisme ezaki na mwana ya Mai Ndombe ya telimaki comme on a un Paul Maurice. Voilà, merci beaucoup. Toza kokende malembe toza déjà kochité na masolo na biso ya lelo. Président bato bazolanda yo baza vraiment ebele surtout bandeko ya poto parce que ba délégation misusu baza déjà koya pour na relique ya Lumumba oyo kosalema les 30 et nini message nini oyo oko lancer na bana Mai Ndombe nyonso bao baza na mikili ya poto. Message na yo nini na ba congolais nyonso surtout o bazala mikili ya poto oyo babundi parce que komba oyo ibundami kaka awa te mingi bandeko na biso ya poto surtout ba oyo ya Belgique nde babundi makasi pour que makambo oyo tokoma tina niveau oyo tokomi lelo. Et message na yo nini epa ya bandeko wana nyonso. Merci toko remercier bango parce que ça facilité pour na ko bunda bitumba oyo. Toko remercier d'abord chef de l'État pour na bitumba oyo parce que yende abundi ete relique ya Kondo Lumumba ezonga na mboka. Mais tolingi to yebisa mokonzi ya mboka ke bitumba ebundami à moitié. À moitié pourquoi? Parce que bandeko oyo bakufaki na Lumumba elongo bazui satisfaction te. Yango biso toye kolakisa ete ndeko na biso bana Mai Ndombe tozui na no satisfaction te. Eza na yende papa na biso weza kokama mboka oyo
à s'impliquer et pas ya bande qu'on a biso ba belge pour être relique ya Paul Maurice ezonga pe na mboka ya bakoko na ye ezonga na bisika oyo ye abotama esika bakuna muchopo na ye po te biso pe tolela parce que biso kolela na biso esili nanu te. C'est vrai le bana ya Paul Maurice bazawana pasi na motema mai ndombe zawana pasi na motema po ete ndeko na bango oya mikabaki po na mboka oya bundaki po na mboka ata elembo moko te ezale pa ya bandeko na biso ya mindele ezala pa bandeko na biso oyo baza na mboka na biso yango tokosenga na bandeko na biso oyo baza na poto. C'est vrai bobundaki mais bo continuer kobunda boyebisa ba belge kete bozongisi relique mais ba relique ya bandeko na biso ezali encore ebele po bitumbango eza munene eza munene mingi yango tosengi na bango bango baza présent kuna batia moto ba ningisa bakonzi ya mboka ya Belgique ete relique pe ya bandeko na biso ya Mpolo ya Okito ezonga na mboka oyo Congo. Ebongo bandeko na yo ya Mai Ndombe message na yo nini epai na bango epai ba chef coutumier o déjà baza kozela milulu eza koya ya le 30 jours. Merci nakanisi na lobela ki ba chef coutumier surtout ba chef coutumier parce que association na bango bazala ki déjà kotambola pona koluka ba chef coutumier Mai Ndombe. Alors na yebisi président na bango ya association ya ba chef coutumier du Congo ke batika ba chef coutumier Mai Ndombe kimia ba chef coutumier Mai Ndombe baza concerné té aussi longtemps que Paul Maurice nanu et yebanité nanu ba honoré yete nanu esika ba kundela ye ezate biso toza na mawa toza na matanga toza kaka kolela pona koyeba ete mokolo nini mwana na biso Paul Maurice oya mikabaki pona mboko yo Congo eteni na ye ya nzoto symbole na ye ya nzoto ekozonga na mabele ya bakoko na ye yango tosengi na bana Mai Ndombe nyonso biso nyonso tozala bomoko badongolo miso oyo balinga kotia makambo kaka miso partout tokebisi bango ke bakoko ya Mai Ndombe na bapapa ya Mai Ndombe na bana oyo ya Mai Ndombe bakotika bino kimia te soki boyebi na konore bakoko na bino bandeko na bino te oyo bakufa pona mboka oyo Congo yango tosengi na bango nyonso bayoka mbela oyo basanga na liboke moko pona kobunda po ete mokolo moko pe relique na biso ya ndeko na biso Paul Maurice ezonga na mboka. Merci beaucoup président Luc Wanezalaki président Luc na micro na biso ameki koloba maimanso oyo ezalaki kati na ye bino moko bomoni ndenge abimisi biloko ezali kati na ye concernant makambo ya Mpolo parce que toyebi réalité ya makambo ndenge eza kokende et toyebi pe bandeko na biso ya Mai Ndombe ndenge bazalaka na minute oyo relique ya Mpolo ezali te relique ya Okito ezali te relique eza koya eza kaka ya Patrice Emery Lumumba et ya Mpolo na Okito eza wapi wana eza point d'interrogation. Est-ce que ya Mpolo na Okito ba symbole ya nzoto na bango ezali babombi yango to eza te? Tosenga na bino bo s'abonner ebele na émission na bino réalité ya mboka bo s'abonner parce que makambo oyo tokosuka nango awa te tokotika yango pe eleka boye te tokolandela yango ti na suka tokoyeba nini esali ke relique ya Mpolo na ya Okito emonana te. Est-ce que ezali gouvernement? Est-ce que ezali ba membre ya famille? Tokolana makambo ti na suka na micro ezalaki ya bino ndeko Darel Mpolo, les descendants de Mpolo Maurice
Donc bino moko bozo ka déjà combo les descendants d'Impolo Maurice. Donc tozolanda toujours trace wana nzela oyo ya salaki yango biso nyonso toza kolandela. Sima ya caméra ezalaki caméraman du Saint-Esprit Kabuya. Le président okoki ko pesa contact na yo na ba ebanso ba Holanda yo o ba ozala na besoin ya contacter yo concernant étant que président de la société civile, étant que coordonnateur de la fondation Paul Maurice. Merci na bande konyo surtout bazana mikili ya poto ya Afrika ya ngele et puis na bande ko bazana Congo baza kolanda biso na ngonga oyo na sengi bango ba zwa contact oyo po ete to solola na bango pona koyeba maïma surtout ko kanisa pona développement ya Maindombe. Numéro nangai ezali plus 243 99 99 86 420. Ce qui n'a pas bandela plus 243 99 99 86 420. Où ezali numéro bakoye ko belela pote na baide na makanisi na ko poussa biso pote to bunda bitumba oyo ti tokolonga toza na elikia na kombo ya Mombi Poku oyo azali elima ya Maindombe mokonzi ya Maindombe oyo kotambwisa Maindombe pe kotambwisa mokili ke tokolonga bela nyonso bana Maindombe tozala lisanga tozala biso nyonso lisanga tobundela mboka tosadere na chaîne oyo tosadere pe na kati ya société civile pour être tobimisa makanisi na biso pour être tokende liboso. Voilà, merci beaucoup. Au micro, c'était votre humble serviteur Darel Polo, les descendants d'Impolo Maurice. Et derrière le caméra, c'était Kabuya, le caméraman du Saint-Esprit. Pourquoi pas copier sa grand merci à maman Océan de la presse. Et pourquoi pas na mon cordon de Costa, le cordon le plus célèbre. Donc, quant à moi, je vous dis au revoir, bye bye.